nganga pasteur mi tout aux allez benga magicien avant comme na niveau wana faut comme na niveau de sorcellerie au ça voyage astral donc nazo chabino na défi oyo akozana posa nango na kopesa numéro bokozwa numéro akozwa numéro abengi soki azwa ngote na tiki o na sala pasteur so na sa voyage astral te ce que pasteur te comment tu peux guérir quelqu'un qui pasteur na galezalaki mutazo tambola zoleka pas onction ezuye crainte de Dieu côté lié nzambe asali a vocation directement comme pasteur comme côté comme ko big sabat mais pour le moment ezala souste pour la théologie mutake ko sala théologie comme na pasteur. Voilà, matondo mingi na bino banso ozuli bakuma lamu wa kolanda biso à travers chaîne na biso mbote na bino bisika nyonso bozwami na Canada, na Belgique, na France, même bande ko na nord ubangi pena coup de chapeau na bino nyonso parce que vous avez belé devant votre poste téléviseur na bino, devant votre téléphone Android na bino, même devant votre téléphone tablette na bino. Kande boyebi, ngande ko na bino moiskin na zakana sengo makasi pena soki na za susu devant votre télévision na bino. Tokoti anda ko na bino sanke to beta porte mais tokoti déjà na papa maman ozolanda biso s'il vous plaît zona télécommande chana na si oyo kananu sangoni ndeko Moïse amemele biso susu namko lelo merci beaucoup ndenge bozo s'abonner massivement bozo mi ba vidéo na biso bozo partager yango surtout bozo sa biso ba commentaire ba reproche bino pene sa biso kitoko makasi leo tozabo na province ya Congo central na bino biso bino to sinaka msala mozaka osala bino msala contrat na to sinana bino lelo to kitisu na Congo central to sala bino ka msala ka ndebo yebi na zaninga monte na plateau kwa lelo na kozala accompagner na DG Sylvain lu Congo pena na yeto kokumba pena émission biso kwa lelo to yambeli bino moko ya ba maître spirituel na mboka na biso ya lo ba bobi en maître te to bengi bon na kombo ya Père Zola a ko expliquer biso pour anika linga te to bengi maître mais avant que to pesa Père Zola maloba non pesa na DG maloba à se présenter et après micro kozonga na maboko na ngapona toko ba masolo na biso merci beaucoup na fistodi na ngakuna c'est ma caméra les cordeaux les plus jeunes merci beaucoup DG Mbote Mbote na balandi banso ya Congo bona télévision bisika biso bokamata miboko tala biso o bikola ba payo bituka pela ko ngoma konju Kinshasa solo penza to kamata mi o etuka ya Congo central pour penza ko sala mosala ko kamata penza maye maso ya ile moto yo kati ya eteni moye kolo pena ko tia ngo mpole miso ya banso kasi mokolo mwa lelo to ko zabongo po ya bino Père Boka pourquoi ba ko benga ye Père Boka comme Père Zola plutôt pourquoi ba ko benga ye Père Zola est-ce que penza ba père senge ba na couvent na tango to ko sola te to senge penza ba la liboso ya biso na bitando boye motu ya penza ya ye mokolo mwa lelo boko yeba yango penza banso botika lobe sika yo wana pambate makambo ya kafu ekobi mokolo mwa lelo elongo na Père Zola to ko sola penza bojindo mai matali Congo central mai matali molimo nini penza oyo etinda ete penza atika tolo ba couvent po akobima penza na nzela to kosimbola maso mana mokolo mwa lelo déjà na kopesa mbote pa ya Père Zola mbote Père Zola mbote ndeko journaliste tango na komona mpe na ngabo na kobanga te kobanga te ozali kobanga ni Père Zola na couvent te mais Père Zola libanda ya couvent oui wana ezali nzela sina leka kala vraiment kala esi eleka nazala sukuna te na ye na plateau mpona kolobela ko se présenter oyo nazali pe oyo nasalaka mpona koexplike baninga ekomi kosala nga mwa pasi mingi koleka na ba YouTube surtout na ba internet par rapport nazali komona différentes bato oyo bazali koleka okotala mutu makambo azali kolobela ezali concorde te na lolenge ye moko azali mais azali koleka na plateau mpona kolobela matali spiritualité. Or que physiquement, non, spirituellement, tant vous allez vous sentir que vous avez un problème dans le spirituel. Mais vous allez aller dans le plateau pour nous dire que c'est un homme spirituel. En tout cas, vous allez vraiment pas si bien. D'abord, on toko tonte ya bojindo mbaramoko nini nde ba bengi spiritualité ko funga na ba branche na ngo nyonso penza. OK, merci na mutuna. Avant de répondre, on a linga se présenter d'abord. Nazali nani parce que batu ndenge bazali komona boye bakoyi ko kanisa nazali sango nazali prophète nazali nani non nazali wana te nga nazali na branche o na salaka to bengi chamanisme pouvoir réel les vraies magie oyo ezali symbole na biso na kati ya temple
chamanisme mutu oyo asali chamanisme pouvoir réel babengaka ye chaman, c'est un chaman. Nakoma ndenge nini chaman po ete lelo babenga ngai Père Zola. Nga azali mutu oyo abotami na ville ya Kisasa na commune ya Angile. Papa na mama tango bakufi makoki ya kokontinue betidi ezalaki te, nde oncle ayaki kozwa nga amema ngai na Matadi. Tango amemi ngai na Matadi, wana nazalaki na école primaire, 6e primaire. Bon, le quoi na kolaki du trop mou, oncle a préféré ki mingi un jour nazala sango. Donc na kende na petit séminaire, grand séminaire pour nabima sango. Oncle pe asalaki o ezalaki comme responsable ko ekosa na mwana e atindaki ngai na petit séminaire. Petit séminaire ezalaki na Kibula. Okoti kipese okoti na kati ndi tozokende luozi kuna ezalaki. Kuna ezalaki petit séminaire babengi yango Kibula. Tango na sali littérature nanga ndi na ekosilisa après ce que osilisi ndi ba transféraka mutu na grand séminaire kuna batu bakomaka basango. Tango pe na silisi je m'excuse ndi ba transférer ngati na grand séminaire. Na grand séminaire kuna nde nyonso ebalukaki parce que ezalaki soué ya noko ezalaki pe soué na ngai te. Du grand naza o naza lelo temps na komi na grand séminaire na sala 4 mois ya pamba nde na ya kokutana na abbé moko azalaki mondele abandeki kopesa biso cours ya philosophie kombo ezalaki Monsieur Albert Davici. Il était blanc, aza italien, paix à son âme, c'est mon père spirituel. C'est lui qui m'avait enseigné oyo nazali nango po ete lelo babenga ngai chaman. Na sala 4 mois ndenge nini. Premier mois ndenge ezalaka bozo kende salle cours bozo tanga deuxième mois monsieur l'abbé Albert Davici ndi ayeko yebisa ngai frère Zola ezali ndi comme voyance asalaki ngai. Père Zola et frère Zola ero bazo benga ngana frère na kati ya grand séminaire. Frère Zola en tout cas ndenge nazali komona bobotami mukie vraiment mukie na famille. Pourquoi olingi kaka un jour comme abbé? Parce que biso awa tobotaka te tobalaka te. Ça sera plus mieux na guido na ba directif mususu ya spiritualité pour que oza na facilité un jour koki kobala na yo koki kosala famille pona ko sala pe famille et ya mwa munene par rapport ndenge bozali mukie. Na refusaki premièrement na premier tour na refusaki deuxième et sala qui et qui a plusieurs fois azali ko insister de ce par là na yaki ko accepter na tuni sikoyo nini obungisi pona nga na makambo ozoloba non na bungisi lio connaissance auto bengi na kombo ya chamanisme pouvoir réel d'origine nango ezali na Serbie du Nord kuna temple ya munene ezali nyonso to sala ezali ko dépendre ezana ko dépendre kuna na Serbie du Nord. Na mitungisa magi mingi na lobi mais sikoyo mutatindaki nga awa comme responsable na noko akoloba nini na kata awa na banda epsinga non ce que nous faisons c'est la spiritualité nyonso ekoleka malamu ayeko pesa nga livre de initiation chamanisme première partie nde nazokendaka cours nazo concentre kango chaque 23h30 0h mais avant 1h faut na kata to accélérer tango na yeko silisa wana tozolanda 4 mois 3e mois po tokoma 4 mois nde na yeko silisa ngo ayeko pesa nga livre de première pratique chamanisme 1/1 tango nazwi yango ayebisi nga oyo koyi kotanga ngo awa te parce que comme na ba pratique oyo koyi kosala ngo en coulisse yo moko bato bamona te parce que mama na likambo yango yo elingi kobanda a obligé nga il faut na zonga na Matadi epai nazalaka na bandeli kotunu est-ce que soki na zongi kuna nuko akoloba nini asire ngai mon fils autozo ça les spiritualité autozo ça les mystère zonga responsable non akoloba eloko te ndena yaki kozonga na kati classe na zongi sikoyo na Matadi tango na komi na Matadi
responsable moko talobaki ni noko ni bokilo ni ba petit frère parce que nga azaki grand ba petit frère nyonso bazali dans ndako bana noko ba cousin balobi pe le côté ndina fandi eloko nini ekoma ekoleka vana banda kotanga yango oyo ezalaki vraiment mama na mutuya azoya kopesanga enseignement na kati ya chambre azosala disparition na kati ya maidi nde apparaître siko na kati ya chambre pour na initiation ya pratique oyo ya premier livre apesaki ngai bandi kotangisa ngai ayaka presque chaque jour 23h avant 1h il faut azonga tant 4 mois wana esili to atteindre 5e mois nde aye koyebisa ngai frère Zola nga na kozala lisusu te nazali kozonga bisika na uta naye kotikela o charge oyo nyonso ndenge nalakaki yo c'est par là aye kopesa ngai eloko oyo tobengi tambour magique ezali lokola sani ezali lokola livre oyo ezali na plusieurs parties ba difficulté to ba problème nyonso oyo ezali na mokili esili kozala na kati mais eza na ba pratique oyo fona banda kosala na kende malembe eloko ezalaki ya mutuya insistaki faut kende étape par étape ko dédoubler étape était parce que kozala danger banda yango depuis 2003 la banda kotanga yango c'est à peine na mois passé na yeko kokisa 501 chambres à peine comme na 501 chambres totikali na 2 chambres alors na 501 chambres ni tapé on a commis nde eko pesanga accès na kokipe ko banda ko initier batu nde c'est par là et meminga ina bikunge na bino peut-être solo là comment na kokiko pesa mutu to batu initiation naliki penza ezali motu ya makasi bato banso pena bakotala biso basosoli o modindo nakopesa malobe pa ndeko Moïse Kini penza azali na mituna ya kososolisana matoto mingi ndeko Sylvain Lukongo touti kolanda Père Zola na bokebi nyonso na ngai tozana na plateau na bandeko nyonso bakotala biso liboso ba poste téléviseur na bon partout na monde entier ngai nalandi Père Zola na bokebi nyonso nalingi mpe tososola na bandeko nyonso bakotala biso sikoyo tango olongwaki kuna na séminaire ba biso ke il faut ozonga matadi parce que kuna j'espère na bande konyo so batali biso kolanda explication uti ko pesa biso sikoyo obandaki déjà pe musala na église catholique siko ko longana na église catholique parce que toyoka basango soki bomi kotisi déjà marambwana ezala passe pour na olongwa et ça la ki ndenge nini na église catholique place yo banda ko evre wana tango olobaki ozonga matadi balobaki nini position na bango za ki ndenge nini. OK, merci na mutuna bango balobaki te parce que bayebaki te eza lokola mutazongi na e congé et puis akelibela azongaki lisusu te eloko ya mutuya na lingi na loba je m'excuse par rapport parce que botuni ngango te na lingi na expliquer malamu tangu nazongi na sbandi et pour le moment ndenge nazali na kati ya temple accès na uti kozwa ezali ke ko banda ko initier batu comment la kati ya temple chamanisme tozali kozwa bilenge mobali to mwasi oyo aza na posa ya initiation mais ezali te tozwa mutu oyo asili kobanda oyo si apasa na rapport sexuel donc tozali kozwa bilenge à l'âge de 14 ans ti 18 ans mais non faut à la vierge faut à la chaste avant ya kozwa initiation parce que tango ko s'enregistrer enregistrement na yo toko tinda yango na monde astral foba ndima yo soki bandimi yo nde c'est par là nde bakopesa yo procédure na mibeko oyo koki kotambolela pona initiation parce que nga moko ndenge naza boye na kati ya temple chamanisme na bandaki yango dans les bas âges interdira kinga il faut na sala plus ou moins 17 ans ça kobima na mwasi pona. Mais oui, pour la initiation et fanda malamu et puis pour na kozala connecter na monde astral parce que na kati ya monde astral nyonso nde ezali réservé kuna nyonso o tozali komona na mokili to batu nyonso ndenge tozali a na mokili nous sommes enregistrés na kati ya monde astral na biso parce to comme enregistré na monde astral ndenge nini et puis sika oyo lobi wana penza isengeli libe moto azala vierge to chaste nde azala ko bongo bato basi déjà bayeba na banzoto bako ko sala makambo wana te. OK, na répondre na deuxième question bon na ko répondre ya mibale tant na lobi
tozali kozwa bato oyo bazali chaste to vierge. Est-ce que yoyebi même na kati ya christianisme ezali ko interdire mutu rapport sexuel sans mariage ezali mabe? To soki olingo kende kisango oyebi te ke soki déjà au passé na rapport sexuel bakozwa te même na kimaser na yebi te soki boza conscienté. Deuxième mutuna no ezali bandela pardon, deuxième mutuna ndenge lobi te tozalaka déjà enregistré biso na mokili na monde astral. Tous o azali nano na mai azali na souffle de vie, nous sommes enregistrés. Même mutu o akufa, nous sommes enregistrés na monde astral. Pona nini na lobi toza enregistré kuna. Nyonso o tozali komona na mokili, bolingo, richesse, libala, protection, succès, nyonso ezali réservé na monde astral. Monde astral ezali espace ya likolo na ya mabele. Ba problème nyonso oyo batu bazali na yango, base nango ezali na kati ya monde astral. Pona nini na monde astral? Parce que soki mutu akufi directement, je m'excuse nazonga mwa muke. Nzoto ya mutu ezali na biloko misatu. Tozali na corps, tozali na âme et puis tozali na esprit. Corps ezali enveloppe o tozali na yango, soki mutu akufi bake kokunda directement ekomaka nango zelo comme poussière. Esprit moi différence muki ezalaka na batu ba comprendre mingi te. Mais nazali koloba selon connaissance o biso tozali o ngai nazali nango parce que nga nazali le maître des entités supérieures na kati ya temple chamanisme oyo alingi kobanda ko initier batu. Esprit ezali réservé par Nzambe, pas nature. Nature a réservé ka esprit na ndenge tolo boyo kaka qui ezana lié ou ezali réservé pour na dernier jour. Mais or na koyebisa bino mutu soki akufi dernier jour ne yangwana, mutu soki akufi dernier jour ne yangwana. Âme ezali et na force puissance ou manifestaka par rapport ndeti ne boyo kaka mutu wana balia ki o mutu wana bayungola ki soki force ya âme na ezeno makasi nature nanu a permetaki te tana ya kokufa kufi na condition peut-être ya mokili ndenge batu misusu balukaka na banzela ake kokutana na bisika oyo ya mabe ememi epe na kokufa. Force ya âme soki mutu asali mabe akoki pe ko revendiquer mabe oyo mutu asali parce que tana ekokaki te nde yango moni manifesta kote bamonaki likambo ya motuya lisusu na eli nalingaki na te ya mwa muke oyo batu bakoyi kotikala nango na mitema pe mwa ndambo ya connaissance batu bakoyi kozo. Na kati ya monde nous vivons des vies et puis nous avons encore des énergies. Nous avons la force de l'énergie positive et la force de l'énergie négative. La force de l'énergie positive ezali kotal sabiso na kati ya temple chamanisme mutu azali na facilité ya kozwa o nyonso azali nango pose epa ya ba esprit mais faut asomba yango. Na force de l'énergie négative kuna nde bazali kotal sabiso mutu nyonso azali pe na pose ya kozwa nyonso o ya lingi ba esprit bakopesa ye mais condition nyonso o pe esprit akoya kosenga ye akozala obligé ya kosala yango parce que azozwa na loi de moindre effort. Donc azozwa peut-être na puissance ton effort ya l'esprit. Le esprit tant apesi yepe akolinga retourner na ezala. Kuna bazali kotalisa biso atoza na 100 francs te, atoza na 50 francs te, nyonso oyo kozala nango posa benga perzola na kopesa yo mais yeba ke nous allons utiliser la force de l'énergie négative oyoyo na kopesa yo ya ofele mais esprit pepe soki asengi zala sir ke ko assumer ba responsabilité na yo ata mutu non ezaka mutu te ba condition ezali ebele yango tozali komona mikolo yo mutu mususu aye koluka portefeuille magique na pesi azali na mbongo te na pesi na loi de moindre effort ya esprit ba komi ko pesi o azalaki na ngo posa mais dès 3 semaines 1 mois tant kokoka vous serez aussi obligé ya kondima demande ya esprit soki ba sengi yo mutu makila okozala obligé ya kopesa soko pesi te retour ebetio. Mais je te dis ce qui est vrai soki ba obligé yo faut obimaka na muninga no mobile vous serez obligé ya kosala ka yango parce que ça na ba condition oyo be esprit ba kopesa yo
nga pe na koyi kozala surpris parce que bango bazopesa na loi de moindre effort bango nde bakodeside ke no lokola biso topesi yo boye biso mpe tokozwa boye yango nazali koteya bato mingi. Si vous avez besoin de problèmes, si vous avez des problèmes, faut tout luka nzela ya malamu otokoyi kolanda parce que na kati ya force de l'énergie positive kuna be esprit azana facilité ya kopesa onyoso condition ezali te lala pongi bien eloko ya mutuya ya mapardon ya mabe koyela yo te parce que vous avez la facilité ya kosomba yango ndenge toyokaka l'argent appelle l'argent. Yami balé point na soulever parce que nazali komona bato ebele bazali koleka na plateau bazali kolobela porte-monnaie magique. Na kolimbola mwa malamu na kati ya porte-monnaie tous na deux sortes de porte-monnaie. Nous avons la porte-monnaie du bonheur et la porte-monnaie magique. Na kobanda na porte-monnaie magique. Porte-monnaie magique ezali porte-monnaie oyo ezali kobimisa mbongo mikolo nyonso nazoloba na ndenge na kati ya temple chamanisme ezali. Exobimisa mbongo mikolo nyonso ebandi na $100 et soki na $2500. Mais par jour eza kaka na condition moko. Eza na ba condition soki olingi na force de l'énergie négative tokopesa yo na loi de moindre effort oko récompenser besprit soki olingi no ya kosomba tokopesa yo. Oui oui basombaka yango kosomba yango eza ndenge ni peut-être okokuta nanga mais nazobenga bato te bayaka apa nanga nazoteya nde bato peut-être oyepa nanga nakotuna olingi na nzela nini soki olingi na force de l'énergie positif wana na ko guider yo et eza na ba produit oyo tokosomba mpona kota na kati ya sanctuaire tosali musala ba esprit baye ko livrer parce que porte-monnaie nazokamwa bato bao basombaka porte-monnaie kende soki wapi na maison non porte-monnaie ezala magique ezala porte-monnaie du bonheur c'est les esprits qui donnent ça parce que eza na esprit kaka obanda osala transaction magique wana ngai te mais oui tango ozana posa porte-monnaie esprit akoya ko livrer yango parce que c'est le même esprit ko bandokezwa mbongo na kati ya banque ya na kati ya banque ya spiritualité non na kati ya banque ya temple chamanisme na Serbie du Nord ezana être ona ko chayo a contact a bandosa la transaction na zeko ke kozwa mbongo azokoya ko chela yo esprit wana soki aye kaka pona koya na moindre effort akozala obligé ya kosenga yo pe oyo ya lingi po asala ka transaction wana mais soki tokena la force de l'énergie positive kuna ezali kotesa biso eza na biloko oyo tokosombisa yo pona kotiona contact esprit aye kotikela porte-monnaie du bonheur ezali porte-monnaie oyo ebimisaka mbongo chaque fin ya semaine fin te prenez exemple zongo lelo mercredi okozela ti mercredi avant 6h et bimelo mais soki to sali yango lelo n'importe quelle heure to sala vous serez ba ko livrer yo le même heure mais mercredi okoya nde okobanda kozela ti avant 6h juste ozumbongo na kune bandi na $2500 et soki na $25000 nyonso wana na ba porte-monnaie wana na lobby nyonso wana ezalaka kaka ya contrat mutu akoki kopesa yango pour du bon azate soki bayebisi mutu ayebisi bino kopesa yango ya libela laisse-moi te dire aza margoulin c'est du mensonge parce que esprit tango aya kopesa keloko aza na temps moko pe akoki kokata yango ezali na contrat nango ebandi na 3 mois 6 mois 9 mois une année esukaka na 5 ans mais ali renouvelable pendant 3 fois tokoki ko renouveler ce qui sili okozwa lisusu te mama na likambo ya mususu na ngina loba pour le moment temple chamanisme ezali kopesa biso accès à kopesa mutu eloko to bengi la distributeur de monnaie magique elakisi nini distributeur de monnaie ezali mutu nyonso o azali na posa ya ko s'enrichir wana zolinga mingi kopesa ngo na ba homme d'affaires parce que na mutu mususu akoki kokoma akosala folie parce que ko ipe ko bebise mental parce que kuna bandi na ba grand somme to bandi na $100,000 et ceux qui na $5 millions nazo chabino na défi ba journaliste mutu o azana posa distributeur de monnaie magique ceux qui na PCT na longoli qui perd zola na zongi paen
mpakano ndenge bolobaka. Ouais, voilà. La distributeur de monnaie magique et ça la marande. Bisika nyonso mutu oyo azali, même oye pa nanga yaka na saki na, même bisiko somba valise ya monta oyo ozali na ngoposa. Soko lingi $100,000, oyebi monta ya $100,000 valise nino koye ko somba to 5 millions to 3 millions, ils ont dépendre na yo bongo bisiko ozali. Nyonso wane ezali ka na dévolé. La force de l'énergie positive et la force de l'énergie négative. Mutu ye moko akopona. Ce que vous avez na mbongo te na kopesa yo, mais condition au esprit royana yango, vous serez aussi obligé à kosala yango parce que vous avez la loi des moindres efforts. Mais ce que lingi na force de l'énergie positive, kuna ndeza yeko tali sabiso za na ba procédure na kopesa to sala po ete ozo yango bisika nyonso ozali. Donc nazo tchabino na défi oyo akoza na posa nango na kopesa numéro bokozwa numéro abengi soki azwa ngote na tiki o na sala. Mon numéro c'est plus 243 89 24 155 91 plus 243 89 24 155 91. Distributeur de monnaie magique ezali très simple ko enrichir yo les mêmes jours. Ezali na condition ceux qui ont na force de l'énergie positive. Non négatif. Ce qui est la force de l'énergie positive, pour nous la condition te, ezali na eloko oyo tozali ko benga offrande divine. Offrande divine ezali nini? Prenez exemple du porte-monnaie magique, il y a $1,000 chaque jour. Vous serez aussi obligé, il faut ça la calcul mental. $1,000 pendant 30 jours, ça là, c'est $30,000. Vous serez obligé à relonga les 10% à $30,000. Comme $3,000 ok ko sala offrande divine. Offrande divine okoya ko pesa ngona ngai te. Ko kende pe na ba pasteur te parce que baza ba margoulin ba faxin o baza ko tromper bato. Na koya. Pasteur azate o abiki saka parce que ba pasteur nyonso ya mikolo yo ce sont des mendiants. Baza ko sala pour na ko gagner, ba s'enrichir o baza na ngoposa. Qui pasteur na galezalaki mutazo tambola zoleka pas en onction ezuye crainte de Dieu côté lié nzambe asali a vocation directement comme pasteur comme côté comme ko big sabat. Mais pour le moment ezalaka souste pour la théologie mutake ko sala théologie a comme na pasteur offrande divine ezali okokende na orphelinat okoluka ba veuve okoluka ONG okena hôpital muto azali maladi bazali na ba difficulté ya mbongo ya bakisi to ya kobima osungi bango. Non, eza offrande. Nazo ko benga ko offrande eza pour la protection et loko zu. Merci oyo bakopesa yo yango nde nazali nango pour ça pour protéger yo. Parce que merci tango kabel mutu merci. Ko kabela mutu te oyo yebi vraiment oyo yebi non kependa ko sala don merci wane ko ganga parce que merci ezali eloko oyo eliberaka mutu même na loi de karma parce que loi de karma eloko ekoki ko se séparer na loi de karma ezali ka ba aide ko sunga bato bazana ba difficulté ba merci wana nde ezali ko sokola loi de karma na OK na offrande divine na yo okomo et ça la mara 3 fois premier mois deuxième mois 3 mois et puis esili onyo se tikali ozali komi gagnant. C'est un peu ça. Mais tandis que la force de l'énergie négative, kunande oyo esprit a kosenga yo, oza obligé à goper ça. C'est un baposa na bango. Baposa na bango, ene ko baposa na bango yanga ite parce que ozu na loi des mondes fort. Bango bazo ko tikilo comment yo ko récompenser bango te. Beaucoup na ba discutarate. Non. Kuna ba discutarate soko si ozwaki. Na kati ya biloko nyonso wana na tangi soki pe au pesi demande na yo ba être ba boyi kondima yango koyi ko simba yango te c'est par là nde tokendaka na eloko to bengi pouvoir ancestral na kati ya pouvoir ancestral pe ezali na facilité ya kozwa nyonso o mutu azali na ngo posa ebongo maître ebongo penza na bato ezalaka na mabota na bango basimbaka kisi te est-ce que porte-monnaie magique wana ezali pe na mpifo ya kopesa bango penza bokonzi oui ezali na mpifo ya kopesa bango bokonzi mpona nini soki toke parce que nazali kolobela sikoyo o nazali kolobela c'est la magie blanc na kati ya magie blanc o sikoyo na ngi na tali so eza na kati ya oyo mutuno tuninga tozokende
na pouvoir ancestral. Pouvoir ancestral, c'est quoi? Moutou qui a peut-être travaillé au Zouana, quand ça mange blanc, bah être tout ba esprit, ba entité, bah lobi que yo, qui si au koki ko simba, yango te sait que vous avez une loko ba bengi pouvoir ancestral. Pouvoir ancestral, ils ont ba forme et belé. Et puis je vous dis ce qui est vrai partout. Na Congo, na Afrique entière, je dis bien, précisément na Zobandéa na Congo parce que nous sommes des Congolais. Chaque tribu où ezali na Congo, bazali na loko to bengi pouvoir ancestral. Pouvoir ancestral, ezali na ba forme belé. Ezali na ba bâton, ezali na ba mbeli, ezali na ba machette, ezali na ba marmite, ezali même na bilamba kaka oto lati koko abanda ko lataka na kala o ezali ki na pouvoir ebandaki ko produire o nyonso bazali na ngona libota na bango ezali na eloko pe to bengi surtout na ba Congo ba benga nkodia nyonso ene za na kati ya pouvoir ancestral de c'est par là ce qui na kati ya mystère to na kati ya magie et simbité ndeto ko guidéo na procédure o to zali ko benga pouvoir ancestral chaque tribu bazali na pouvoir na bango ndengo yo kaka baluba bazana coutume na bango ba yombe banyanga mutu to azana coutume na bango ce qui peut-être na ngina guido kuneza juste banzela na komemo parce que nazana pouvoir te ya koya ko kota na coutume na bino na zeloko na peso non na ko guider yo qu'est-ce que nous devons faire parce que nous zo dépendre na kacha monde astral na ko pesa yo to ko solo là je vais faire voyage astral na ke na solo na ba être oya libota na bino nde bango ba ko guider biso na procédure oyo yo bakoya ko tikelo parce que ngana ko simba ngote parce que za ya coutume to ya tribu na bino ozolando eza na facilité mutu akozwa yango même inkodia parce que richesse familiale eza na bankodia eza na ba bateau eza na bilo mususu ya ba succès ya kotekela mutu akoki kozwa ka mwa nzungu oyo atia bisika batekaka mais koteka oyo azali koteka na oyo mninga azali koteka comme différent parce que eza na puissance oyo ya makasi il y a pouvoir ancestral les alliés qu'on manifester puis les alliés qu'on diriger c'est un peu ça et c'est quoi ceux qui bakoko balingité kopesa boketa nzela mususu mwana moto koluka bo sanzela mususu non tout le monde a battu bela maboma te nzela non les alliés impossible na kati ya pouvoir ancestral bakoyi koboya te na kopesa ka exemple moko na zo telemela na nkodia na kati ya pouvoir ancestral nkodia ezali utiliser non utilisé et puis utilisé abandonné. Mususu ezali mutu abandaki ko salela yango azalaki akome ko sa capare na yango alingi ko sunga libota te ale komi ko senga e makila parce que ce que komi ti yango ya yo moko lingi ko sunga libota te yebaki e ko banda ko senga yo makila ce que bandi ko senga makila ce que li omone e ko mema yo moko ce que memi yo yebaki etikali nango bisika o ezali avant ezonga ezali ko senga mutu o azali na connaissance azana ba procédure ako guider to ko mema po bo récupérer yango mais mususu ezali mutu azali ko salela soki pe ozali na posa nango nazana ba procédure on va récupérer ça to pesio yango mususu pe ezali nanu ba salela te babanga na bango ko salela ezali bisika ezali on va faire voyage astral pour aller récupérer ça ngana ko kenda ko sala ka contact na ba être oya libota na bino nde bakopesa biso procédure auto ko récupérer yango to pesi yango moto c'est un peu ça matondo mingi père zola to chukola no pena boke bien so ka ngande na lobaka TV za radio za kalito yoki misemonite et puis na TV za kalito yoki misemoni to landio ndenge uchi ko défier biso a lobiki mutu nyonso wa ozana posa ya oza porte-monnaie du bonheur au défier biso okolakisa biso même ndako mais bandeko belé tozomona lelo na monde na bino ba père spirituel escroquerie et côté belé bandeko ba otala biso partout dans le monde entier ba msusu ba banga na ba na ko approcher père zola boye mamuna na yelaki maître kingandi a escroquer nga maître kingandi a salaki bo est-ce que père zola zo rassier bandeko nyoso ba otala biso siko ceux qui va contacter na numéro a uti ko pesa puis ko rappeler en la fin ba ko zopena ba solution makamna ba nyoso na o nyoso uti ko yoko makamba mikanda pe surtout bandeko na biso diaspora mingi mona na poto ba mibu ebele penza mokande alite difficulté ba problème ya Kinshasa ilandi tina esika zali biloko moko ndenge wana est-ce que père Zola a une solution? Oui c'est très simple batu nyonso o moni babandaki kolela na niveau internet pona kozwa porte-monnaie boye bakosi bango bazana bango na téléphone moko semaine passée
pardon couler auti kozwa distributeur de monnaie magique Simbi. témoignage ezali wana na kozwa bokoyoka témoignage problème ya mukanda c'est très simple mutu azali kozwa mukanda te azali kokotisa dossier azali kozwa mukanda te bazali korefuser c'est très simple tu peux vérifier cet corps mental na ye qu'est-ce qu'il faisait oyo azali kosala ezali kosimba te parce que bato ebele kuna makambo ezali kosimba te parce que cet corps mental na bango c'est beba par rapport ya karma na bango parce que karma ya mutu ekoki kobeba kaka te po azali koboma to azali kosala mabe to azali kosala non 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 na kozonga mwa muke naza na frère moko aza na téléphone parce que eza secret moya kolakisa eza te parce que la mystère c'est une religion cachée ezali kosalama na secret ya bato mibale koko na bango azali na problème nyonso azali kosala asali plus ou moins 51 ans aza na Allemagne nyonso asalaka esimbaka te nayebisi epesanga identité na nom poste no prénom na kombo ya mama oyo abota bino parce que bakoki kokosela mutu papa mais bakoselaka mutu mama te mama azali mère père ya mwana parce que ya memi na libumu abokoli ye ti mwana ye kokoma mutu pona nini tokozwa kombo ya mama parce que c'est lui l'auteur ya mwana on va faire voyage astral na kombo ya mama na ya yo nde tokende kokuta nyonso oyo ebombamela bino ndenge nalobaki bozwi bomengo richesse libala protection succès nyonso eza réservé na monde astral pona kokoma na niveau olingi kokoma il faut d'abord kosala voyage astral toke kosengelo aide ancestral kuna epai ya baêtre po ete oyo ozali nango mposa ekokisama frère wana azalaki na problème koko oyo abota papa na bango azalaki sorcier parce que sorcier peut ezali pouvoir oyo ezali makasi parce que bazali kosala voyage astral comment basalaka voyage astral allié déjà mutu spirituellement physiquement atiki ye bazozela baprogrammer journée mutu akokufa nganga pasteur tout oyo ozali kobenga magicien avo koma na niveau wana fo koma na niveau ki sorcellerie ya kosala voyage astral ki sorcellerie pasteur so na osala voyage astral te soki oza pasteur te comment tu peux guérir quelqu'un au guérir mutu ndeni mais je te dis ce qui est vrai tovana mki wana na ebité ba pasteur ba osala voyage astral ndeni parce que toyebi pa ba maître spirituel pa banganga ezalaki azana chambre moko atikana ayibisa bato bakota te akokota na chambre wana asala mamna yekuna akufi ya mikangeli kuna avoyage aki obimela mutu mona poto siko pa ba pasteur ba osala ndenge nini parce que bango ba concentraka ka bible ba concentraka ka kibonzambe aye abikisi mu mais est-ce que yo yebi pona tiki bible na chez nous, on utilise les psaumes. Les psaumes, ils ont une forte prière au biso tout ça mais sauf que les chrétiens ils ont un net livre parce que ils ont pratique au ça. Nazara na ko ko chayo bon na ko chasu da défi pour na lobi ngo mingi. Mutu o azali na ba problème. Mutu azali na ba problème. Yé moko na kati ya ndako ko ikozwa solution. Soka bengi père Zola. Nazara ba procédure na ba Bible o batanga na partie o ba bengi psaume. Na ko pese ba prière à psaume eza na forte lumière o na ko pese na pratique o ko banda ko salela ye moko na kati ndako azu guérison ata botaka te ata obalaka te ozana problème à moi si tu peux appeler aussi même richesse yo moko na ndako na kati psaume mais sauf que ba pratique ezali différent o ba chrétien ba éviter ezali secret ba bombela bango parce que bombela bango bon nazo pesa nazo sunga batu lelo yo nazo sunga batu mutu nyonso o azali malade je dis bien o azali malade bisika azwami na pesi bino psaume 70 relire yango pendant 11 fois relire yango pendant bandane bandeti na suka pendant 11 fois zwa kantine ya mai zwa kopo to bido ya mai o mutu akoki komela nazo cha batu nyonso bazali kotala na défi siko bisika bozwami soko ozali na maladi ezali ko déranger yo na lobi bien malade problème mosusu na lobi malade zwa psaume oyo psaume 70 zwa bido ya mai to kopo ya mai oyo koki komela
relire psaume il y en a pendant 11 fois. Et puis tu vas faire ça pendant 9 jours. On a bien une neuvaine de prière. Chaque 0 heure avant que tangango sokola ezana procédure moko ozu prière au tcheboye to simbi bozu kopa mai to bido tcheboye relire yango pendant 11 fois pendant 9 jours. Mbela mai wana muke zwanda musokola na front ya pamba pendant 9 jours on a bien une neuvaine de prière. Soki obikite benganga Père Zola olobi lenga Père Zola okosaki. Pardon. Tout ce état pour on a été expérimenté. Des gens qui a expliqué biso. A autant pour le comme la Bible à téléphone, tout ça la Bible pena normal boye, na tinga sa Bible na pena papier wana. Bo bande ko sa Bible à papier te azuka téléphone na ye a chino expliquer wana, ikola ko pa mai azotanga yango pe ko sala. Le bien. Zwa prière wana. Ezala na téléphone, ezala na Bible, ezala komi bandani bandeli na premier verset tina suka. Au bandeli pendant 11 fois, relire yango. Pendant 11 fois. Tu vas faire pendant 9 jours, on a bien une veille de prière. Avant tanga yango, sokola. Pendant l'obi sokola. Ko sokola, mai ezali, première étape, to bien purification divine. Ezali ko purifier, ezali ko longola botutu mai ya pamba o moni, mai ya pamba na lobi. O sokoli elongoli o salite. Mais ezali na force ou elongora na mutu o azali na connaissance. Lokwa na tchena défi pona ni na bagisi mai, muki okomela muki okosokole elongi pona purification ya nyonso oyo ozali ko bela soki silite benga Père Zola okosaki biso. Merci beaucoup déjà Malo Mboka yo parce que fisto dinanga comme osina yo sokuna déjà tokumu comme na suka imso ko lelo déjà Maloba Mboka ponga tika mtuna moko na utuna père avant que to silise. Voilà. Ndeko Moïse Kini Penza matonzi bina bande ko banso boali ko landa biso to expérimenter biso banso elongo pissum 70 kopo ya mai osokoli ya mbopenza ou likanita ena et ce qui c'est salite bo benga na numéro wana bokozwa Père Zola ye moko penza ati biso banso à le prévaloir bien moto ali ko bela ko ba teke nganzo lokalibala na expérimenter yango ko simba te po wana ko ba ta kosaki balobi moto azana bokono o penza ali ko souffrir na maladie moko songolo ameka ko expérimenter yango to ali boko na kati ya Congo central et ali moko penza ya province tonda makambo ndike penza o to ko découvrir biso na bino longo Père Zola lelo penza makambo lobi ezo bangisa oya no linga ite na motuna na tunaki par rapport à bato bazana makambo na libanda ya mboka nini okosala okokende ko apparaître kuna okobenda bomba ko yawa to bo sala ndenge ni pona ko traiter bato bali libanda ya mboka non ndeko soko ko pesa ngai téléphone wana parce que ezana ezali na ils ont un témoignage, nous avons un distributeur de monnaie magique pour nous mutuna ona yoki au lobby, mutuna au lobby qui mutazeli musika comment akoki ko solution. Ah oui. Comment mutu akoki ko sala pour qu'il y ait une solution à tana musika kuna na mnaya sana na bosenga. TVza radio te bande kotobi sabino ah tozara ba preuve à l'appui faut vous en avez preuve na oyo sala parce que ezali témoignage nazali ko luka mutu oyo asalaki témoignage na oyo azali na ngoposa azwaki besoin na ye etikali vidéo bokotala déjà. OK tolinga to yokata ozochaka moi lilo son wana kaka bande ko bayoka na otindela bino ngota na otindela bino ngo bokozwa ta son boye bandenga okotsa parce que ils ont un témoignage bon na répondre à mutuna non muto azali musika na pesa ki numéro non plus 243 89 24 155 et puis 91 plus 243 89 24 155 91 soko za na problème oza malade parce que na poto babenga kaka na problème ya difficulté yango moni bazokutana na baventurier bazali kokosa bango bazali ebele wana bato ya poto oyo batémoignage ezali mais parce que monsieur eza vidéo somo ya mbongo oyo moni elekeli ya la filmer parce que na kati ya temple chamanisme toza na facilité même ilelo cameraman akomi riche
parce que ngamo naza na millionnaire. Mais je te dis ce qui est vrai. Isabino va père spirituel va mettre spirituel wa kana lo côté bolinga yo ko sa batuna TV ki ono na peso mo na solo Mutu nazarane wana. Papa na biso azana gauche kuna yana J'ai des belles voitures, j'ai des belles nazana banda ku ya yebe. Nazana ba activité. mo kuna usokota kaza mati ya père Yo na memi na camioni. ya père Zola Eza camioni, eza nouveau modèle sans plaque, il faut. vrai Si on a posé ma vidéo, yo met toujours na plateau, aux piétons, aux anda ou te, au fan na bana bino, au balé sakayo, aux le esprit. Et au mataka moto, et puis physiquement, au baton, bazotalo, vous avez des problèmes spirituels. yo bon on va mettre spirituel Mais yé moko vine ezali ko senga fu azona nu eloko na zali ko benga purification divine, lavage spirituel, mais azoko le spiritualité. Et puis na ba terme na ba mot bazoko le na télévision na ebité bazoko. Bon faire à côté oui, à côté la père Zola Boué a capté après à egoloba. Or que ezali mabe. Botier ba mutuni okoy ko benga na ba difficulté ozana pona bozo mukanda ezali facile bisika nyonso ozali on va faire une forte lumière ya transmission bisika ozali opesi non poste non prénom na kombo ya mama okopesa nga yango soko kolinga na force de l'énergie positive na kosombiso biloko esengi kosomba poto sa soki pe ozala mbongo te olingi tout ça la force de l'énergie négative toko sala yango kopesi eloko te ozwi mukanda esprit soki aye kosenga yo aza nango posa vous serez aussi obligé à kopesa c'est un pesa mutaza na posa ya nyonso sida je dis bien sida ezala ya kindoki baka spirituel nazolobela sida ya kindoki parce que ezali sida spirituel ça existe muto abotaka te elobi te ke soki bakateki yo batrompe babarusaki matrice obenga père Zola non nazolobela baka oyo ezali spirituel famille bloquée to entourage to musala to voilà mais oui parce que la sorcellerie aussi akoki kosenga mabe no na kati ya monde astral asali ça c'est fait. Ça s'est fait. Et puis, pasteur, ou à ça, voyage astral, tu as guérir jamais mutaza maladie. Mutabela rambasu, mbasu o ezali ya kobwakela parce que bambasu monsieur ezali microbe sangani otondi na infection et le qui place que c'est explosé ko beta na lokolo ko beta amena za ko lobela o ezali baka spirituel on va traiter ça spirituel parce que ça bambasu monsieur ezali kobwakela to kolongola esprit wana ce qui na longoli na kangi esprit wana c'est que le colossé biki nde c'est par là na kotindo même na hôpital ou que aux antibiotiques au biki parce que to longoli déjà ce qui faisait que ekendaka ezonga vous comprenez c'est un peu ça donc botika ko ça ba mutu mususu azali ko lobela ke o biso mindele na bukoko so non il a ezana différence te na kati ya mystique nganga ce que ça voyage astral osa déjà mystérieux. Du moins que bolobake ngai balagisaki ngai ke so na zunzete o na kosa kisi antibiotique na pesi moto là je vous comprends o nga balagise nga so na sali lititi bo na tina lokolo mbasu muta kobika mais mbasu wana ve bika fo ezala bakati ezala ka spiritualité ezala peut-être mbasu oyo et c'est ça formé na microbe ebeti mais so ezala spiritualité likasani ko ikolongola molimo o nga zolobela c'est la métaphysique on a ko lobela za makambo oyo ya spiritualité o ezali ko mona na te même mutazali ko sentir yango voilà c'est un peu ça. Merci beaucoup wana bongo to koma déjà na suka imsam kwa lelo déjà na yebite mutuna na ngatika na ngwa suka na tuna bongo yo silisa to ndengeni. Merci beaucoup ndeko Sylvain Lukongo père Zola mutuna nga suka ezali za mo mutuna mo ya songi na yebite banda to banno emisoti na suko so tangila biso kaka centre na bino chama temple chamanisme n'importe différence nini bande ko balanda biso bana posa ba comprendre différence nini eza entre temple chamanisme na temple na bande ko na biso ya courte joie ou soit ba temple mususu ba tanga ba kombo ba maikari ba nini parce que au lieu bozala kaka parce que bato bele pe ba kiza ba chrétien ba kabona bino pese na kati ya spiritualité ngo pe bo kabona po nini kaka bino nyonso te bosa mo eloko mo bozali sanga. OK, merci beaucoup. Ezali ba enseignement biso le temple chamanisme, ça dit, comme la définition, ça dit tout simplement, c'est la communication au monde de la mort
de la monde et le monde des vivants. Donc mutu o azali na facilité ko so na esprit na batu o bakufa, c'est ce qu'on appelle, c'est un chaman. Chamanisme, pouvoir réel, ça dit tout simplement la communication au monde des morts et le monde des vivants. Mutu o azali ko so na bakufa. Différence ezali enseignement parce que chez nous nazali ko pesa ba voler, nazali ko pesa ba branche auto ça elaka. Soko yeboye na ko pesa eux mais ko ndima condition, mais soko yeboye ezana condition te to ko kende boye. Mais tandis que même dans l'église au monia christianisme, soko ke na kacha témoin de Jéhovah, ezana ba secte o ezali ya makasi, ezana connaissance fozwa ba bombela ba chrétien. Soko ke même dans l'assemblée de Dieu ça résiste. Na William Abraham ezali ya makasi. Ezali soko ke même l'église catholique soko côté na Sainte Rita, c'est quoi? Et comme déjà bande cachée, qu'on est commis initiation, vrai ou faux. Pourquoi les chrétiens n'ont pas kenda? Mais connaissance, ils allaient richesse. Ils allaient m'abêter parce que le ciel, pas le ciel, nature est réservé par les initiés. Parce que pour une nature, c'est lui-même qui est nature. Parce que il y a une force pour arrondir mon kill. Pour nous, une spiritualité, il aura un jour parce que ils ont voyage, on a eu ça là dans mon kill. Vous comprenez? Ok. Merci beaucoup. Ok. Ils allaient car ba branche, ba enseignement, ils allaient ko différencier. Biso bango ba tanga raboye, biso to tanga raboye. C'est un peu ça. Merci beaucoup bino nyonso na bandi bozui pena bien na mituna bino bo mituna ki pona ngande ko bino Moïse Kin na pesi bino déjà merci na zonki pena maloba omboka wa ndeko Sylvain Lukongo. Voilà, matonzi mingi na banso botala kibiso mokili mobimba to kumi na suka elinaka na biso ya mokolo mwa lelo nandiki ete penza moto na moto akamati ya ye te ni konesama na maso penza e Père Zola aoti kosososa na biso sasa ipi nandiki ete maloba ya suka ezali. Oui. Maloba suka ezali ba charlatan, ba escroc, ba faxé, ba tiga ko leka na YouTube parce que non baza ba ninga na ngate. Baza toza niveau moko te na spiritualité. Moi je suis guide. Ngana ningi na banda ko enseigner batu, na bandi ko former. Batika ko ya ko grimacer batu. Mutu mso azo leka na plateau azo ya na grimoire ayeko benga ngo tiroir. Ayeko benga ngo porte-monnaie. Or que nyonso wana na terme spirituel tozo ko benga ngo grimoire. Grimoire ezali eloko oyoyo okoyi ko singela ngo aide au secours et se manifester. Mais ba misusu ba o bazali ko sala zo sentir que parce que ezala ba démonstration batu basombaka. Okoyi ko ya neti boye na pesi ope kasi bouteille ndengo yoka ko kompe ko grimacer lango batu na kati ope na pesi ope la biso za ko kata te ko sala transmission ya esprit a commission ope makasa ko mo beta batu. Tout ça, ça existe, mais tout banganzambe parce que tant vous allez kokosa batu na se ya mabele oyo yeba ki loi de karma ezali eloko eza réservé spirituellement. Tôt ou tard vous allez payer ça parce que otambol na magui na maçongerie na nyonso oyo mabe. Donc un jour tu vas payer en haut. Nzele ezali malamu o singito landa ezali la force de l'énergie positive okoza solution na problème ozali nango eza na condition te okotika la kimia na bomoyi na yo. Mon numéro c'est plus 243 89 24 155 91 plus 243 89 24 155 91. En tout cas, merci beaucoup. Je vous en prie. botunisami na makambo kili penza biyano eyali te na mituna na bino numéro e na bwali komona aussi etando ya bino yali pena bongo numéro ya Père Zola bobenga yibisaka biso bokamatami na Rwanda na Burundi na France na Belgique partout en Australie na États-Unis bisika biso bokamatami tane ngoma mkonzi Kinshasa pe tope bituka bosusu penza bobenga penza solution ezali. Merci na fiston dinanga na suma ya caméra, merci na Moïse Kini, merci à Mandeko Banso botaka biso de partout depuis Congo central ngai wabino Sylvain Lukongo tokutana mikomi ali koya botika malamu.